Makambo ndimosala ngai yango oyo. Tika ye eza mobali. Tika ngai. Osimba ngai ndeni. Donc tika ngai na bana. Akoya obala awa papa. Tika ngai papa, kokanga ngai to oyebi nga te. Mobali na ngai. Mobali na ye. Mobali na ye. Mobali na ye. Mobali na ngai papa atikanga Charlie oyo aza na kati laba oyo otinda ngai na bana ya wapi? Mobali oyo wapi? Ya wapi? Ya wapi? Mama. Ya wapi? Bana na ngai. Mama, place après. Ye wana. Lakisa presse. Wapi Elias? Wapi presse? Wapi presse? Wapi Abengi mwana, soki bourgmestre abengi ye, akokota. Bref, biso nyonso tobala, biso nyonso na bana, okobota preuve yo ye mariage preuve yo oza mobali, preuve, lakisa papier. Je vous fais arrêter pour trouble et violation. Je vous dis, je vous fais arrêter sur le champ. S'il n'y a pas de preuve, je te dis, tu vas regretter tout ce que tu as fait. On va voir ça. On va voir ça. Tu es malade, toi. Dehors. Dehors. Parce que nous sommes comme ça. Ce n'est pas une idée de commission. Ce n'est pas une idée de commission. Pas les Ozokima biloko ya boye. Où sont des preuves? On a besoin de preuves. Où sont des preuves? Où sont des preuves? Bayaka na preuve, bayaka na bino preuve. Ya bino preuve eza wapi? Ya bino preuve eza wapi? Oh là là, la reine Nzinga ayoki mpasi mingi na motema. Nabandi bino mo bowuti kotala video oyo, bomoni ndenge makambo esili koleka na kati wana. Donc mobali aza na mwasi, aza na bana, mais ake kobala mwasi mosusu. Donc histoire oyo esali nga mpasi makasi. Ntango nalandaki yango, nayoki mpasi. Nayokeli kaka mwasi oyo babota na ye te, nayoki na mwasi oyo bake kobala mpasi. Bango mibale bainonsa bato. Mibali, mpo ani bozalaka boye ko? Bapapa na ngai, mpo ani bozalaka boye? Otiki mpena mwasi na yo na bana na ndako, oke na yo kobala mwasi mosusu. Makambo ezosalama mingi mpe bato bazobomana mingi, makambo mpe ya mabe ezoyaka na kati ya banzela oyo ya infidélité oyo. Mais mibali, bozoyoka kaka te. Mpo na nini bozalaka boye? Donc nakomi kocomprendre ke mibali, bino moko boluka na bino kimia te. Nayebi te eloko nini eleki entre bango nde baza wana, nayebi te. Mpo soki ezalaki ke mobali akendaki kobala pene na ndenge pene ya normal, mpe na ndenge ya bien, pene ya voie normale, mwasi wana na ndimi te akokaki koya esika wana aya koloba, atia makelele. Mwasi ayebaki te mobali akendaki kobala na ndenge ya mayele. Ah, mokili. Toko tosala lisusu ndenge nini? Mwasi okoki kosala nyonso okutani na mobali, osali pe ba enquete na yo na ndenge nyonso, mais comme tel biso basi tolingaka kaka esika oyo ya ba mibali oyo bakosaka biso, tolingi kaka mibali oyo bazokosa biso, biso nde ba mibali wana nde yango tolingaka. Yango pe tozo souffrir. Po mobali soki ayeli yo na ndenge ya bien, na ndenge ya monsanto, ayeli yo pena na maloba moko ke ah mama nalingi yo, nalingi nabala yo, natia yo na ndako, ozala oyo ya nga, omona ye kaka oyo aza moto ya lokuta. Mais oyo akoyela yo pena maloba moko ya sukali penza, donc ndenge ozolia bonbon penza, hey, wana nde mibali oyo biso pena tolingaka makasi bango wana. Yango pe tozo souffrir, eza faute ya mibali ya bato, eza faute na biso moko pe tozo souffrir mpo na yango. Tofongola nanu misu na mibali oyo ba ya lokuta tomeka kofongola misu ba ndeko na ngai eh, mobali soki ayeli yo maloba sukali mbala moko deja komisa ngo bololo eh, po sukali wana yango tozolanda yango pe ezomonisa biso makambo neti mwana mwasi oyo oyo awuti oyo awuti kokuta mobali na ye ke azobala abali mwasi mosusu eh, alatisi pe mwasi wana voir. Mais mama na bana na ye aza kutu ata na pete te. Boyoki bazo tuna ye wapi epreuve, wapi epreuve? Soki alatisaki ye lopete est ce que balingaki batuna ye bongo? Alingaki alakisa kaka mbala moko, ba police wana pe balingaki bakata makambo mbala moko. Sikoyo na minute oyo bakokata makambo ndenge nini? Eza pasi ndenge baza wana pena mwana mwasi na mama ya bana rate esili. Ndenge aza na mwana mwasi na babali ye esili yo oyo yo babala yo te bayebi yo te biso mpe basi tozala na ba tort heure moko okozwa mobali nani abali yo te mais ondimi kobota na ye ondimi kovanda na ye biso moko toza na tokomisa bango mitu makasi eh? Tozalaka mpe nanu makasi kote wana ezala oza mama mobimba ezala oza jeune fille mwasi azalaka mwasi jamais mwasi oyo atangami kaka aza mwasi aza mwasi. Mipesa valeur yo moko. Mobali ava tia yo na ndaku, mobali ava botisa yo, tozalaka mayele cote wana, il faut basilisaka makambo na bango. Toboyi te eza pe na mibali mosusu pe mona azui yo atie yo na ndaku, omoni ata mosusu aza nanu na mbongo te, aza na ba possibilite wana te ke abala yo asala boye, wana eza dependre ya bino mibale, pe yo mwasi okoyeba pena ke mobali oyo azoloba makambo ya solo, mwasi yo moko okoyeba kaka mobali no. Po mobali soki aza lokuta obanda oyeba na yo kaka po obanda ozala na doute na ye po mobali soki okomi deja na doute na ye yeba ke aza moto ya lokuta mais biso basi tozalaka komona mobali pena oza na doute na ye mais ozo vivre na ye kaka ozo vivre na ye kaka yango tozo simbaka ba touche yango wana la reine Nzinga aye pena awa donc aye na esengo te naza na esengo te ndenge bozomona nga boye naza pena na pasi na motema makambo oyo faut totika yango po ezosala penza mabe makasi yango cœur sensible ntango nyonso alobaka ba sorodiongo ba kadia pemba eza pena bongo eh? Tomeka nanu kodoze esika na mpo makambo ekoki kolimwisa mpe molimo ya moto na mokili oyo. Bolingo eza pasi, bolingo pena ezalaka eloko moko pena soki otie moto na motema esalaka pasi. Yango wana chaque fois ngai nalobaka mibali oyo ya solo, mibali oyo Nzambe asala, makambo oyo bakoki kosala yango te. Mpo makambo bato basala yango kaka bato oyo ngai nabengaka ba kalsa kaida, ba pantalon ezeba, bango nde bato basalaka makambo ya boye. Eh, la reine Nzinga aza na esengo te. La reine Nzinga ayaka mpo apesa ba conseil. La reine Nzinga ayaka te mpo afinga ba papa, mpo afinga ba mama, mais ba mama bazo souffrir. Po basi baza pe na posa bazala basi ya mabala ya solo, bazala na mibali na bango na ba ndako. Mais mibali baza ebele te oyo bayaka pe na ndenge ya solo. Ba oyo bayaka na ndenge ya lokuta baza mingi. Eh, mibali oyo bayaka na ndenge ya lokuta baza mingi. Eh, nauti kolanda lisolo moko pe ya oyo ya, ya ministre Verite TV abeti mama Irène alobeli yango ke mibali mwasi ake fete ameli masanga après mobali eh, bazalaki na ba rando na bango na camarade na ye sikoyo mobali sikoyo ake na fete abini na mwasi ya camarade na ye na ndenge ya mabe nzoka bazo filme mwana mwasi yango batindeli mobali mobali mpe amoni nde makambo yango eza ya solo tala kaka mibali nde bazoboma basi na mokili oyo eza pasi eh? Ba papa na ngai, bino mpe bosambwaka, boka te ke bino bosambwaka te, bino mpe bosambwaka. Yango wana lisolo oyo soki eza vrai, nayebi ke eza vrai. Yango wana tomoni ba video, biso tomoni ba image. Lisolo oyo ba papa ndeko oyo okutami na lisolo na likambo oyo, ba oyo mpo olingi osala mwasi na yo bongo, dose, tika makambo oyo ememaka bato na nzela lilika. Totika makambo oyo eza malamu te. Lelo pena la reine Nzinga aye mabe, aye pena bien te. Bino moko bomona voix na nga, la reine Nzinga aye pena malamu te, aye bien te. Aye na kanda. Atali video esali ye pasi po ngai pe naza mama, ngai pe naza muasi. Makambo boye eza kitoko te, esalaka pasi. Muasi oyo babali ye aza na ye na tort moko te. Mwasi ya bota mosusu asalaka bankete eye kokutamela ye bongo. Oyo pe babotisa aza na ye na tort te mais mobali nde mutu mabe. Yango wana kaka nazalaki nango bon bososola ba papa soki te ekozala pasi mingi. Merci merci. Bisous bye.